Nzambi, Tata Nzambi sedia nkenda utuyindula mpasi twalwaka kuwe na mfumu utuyindula e Nzambi do utuyindula mompasezi. Mama mwilungu dia bana utuyindula kale timpasi tumweswanga mama mwimbido utuyindula mompasezi. Ekimpovela entanini ensatianza kumna mpasi vovesa malunga anakala wawe kangu sedikanguka pasenza mvimba ya vuvama imamo tuziyekola kamano bandongo siyo mwana etemelo. Otondi bino botondi bolingo na bino ezali monene kati na biso bana oyo biso bana tosengaka bino bosalisaka biso na molimo. Mama toye mokili mobimba toyepa ya yo mama boyebi bampasi na biso boyoki biso na mabondeli mpe na banzembo. Soki totali mpasi kati na famille, mpasi na nzela ya misala, mpasi na bandako na biso, mpasi mpe na banzoto mingi toza na bamaladi si ewumeli oyo tozwelaka traitement ya bamindele mpe bato moyindo kobika ezali te. Bino soki bosalisi biso te ezali mpasi. Yango tozosenga ete na yo mama kimia ya mokili mobimba tala kobomana bitumba ezali kosila te. Salisa biso osisa bitumba kati na biso bato. Tosengaka mpe mpona le trois Congo salisa biso bino bolobaka ete le trois Congo soki toyokani biso nde tokoteya Afrique mpe mokili mobimba. Me nanu toyokani te, mpasi ezali kaka. Okende na leta mpasi, okende na mangomba mpasi. Nzambe na biso bozali wapi? Mosusu azali te kaka bino. Ntango nyonso toye kotika ngo na yo mama. Moto nyonso ntango ayokaki ete jibile mpona mama Mwilo, biso nyonso toye toyebi mosala bamama basalaka, toyebi mosala yo mama Mwilo osalaka na mokili. Tina yango na toyeli tolela epai ya mama. Mama komisa epai ya batata kimia eyingela kati na biso. Eza na bamama mingi babali kasi kobota ezali te, opesa bango bana mingi mpe bazali kobotaka kokufelaka bana bazemi eza kolongwa. Talela biso likambo wana osilisa yango. Kobota mpe ya bamama ekoma na bambeli ezosala biso pasi. Ntango mosusu ke mama akei mwana atikali, omwana mwana atikali akei mama atikali. Likambo wana mpe ezali kotungisa biso. Ntango mama azali kobota toyebi ke mama na mwana bakobika. Bino bolobaka ete bobotana bozala mingi na mokili, bana tokobotaka bayeba yo tata Nzambe mpe basalela yo. Toza na mposa ya bato mingi mpe nanu babali te, fongolela bango bakoka kobala. Tozali na bavile bamboka minene minene, tozali bachômeur, misala ezali te. Opesa biso misala mingi mpe basalaka kofutama ezali te, promotion mpe fonction ezali te. Bino bato bokopesaka yango, bongisela biso mingi mpe badebriyaka na koteka. Pambola nzoto, pambola maboko, pambola mpe misala na biso. Kanisela mwana no moko moko esika azali, tozosenga nde kimia. Tofundamaka mingi na leta mpe na bafamille. Zala molobeli na biso, yo oloba boye. Yo moko nde obundaka na baoyo babundisaka biso, yo moko mpe oswanaka na baoyo baswanisaka biso. Talela biso likambo ya justice, pasi. Kanisela mpe bana classe oyo bazali kotanga mpo bazwa baplome. Diplome nde yango efungolaka nzela moto asala. Tala na bafamille mpasi na yango nde toye kosenga epai ya yo mama molobeli na biso, silisela biso bampasi oyo toza na yango. Toye tokokota na ndako, yamba mwana no moko moko abima pamba te, tia biso bilembo, nguya mpe makasi ya kolanda yo mpe kosalela bino na kombo ya Tata, Mwana mpe.